Kinshasa, Texas na République démocratique du Congo, eza bongo G-Graphic Design, imprimerie haute définition na République démocratique du Congo, ya boye etikala kozala te. G-Graphic Design, œuvre ya Congolais ya diaspora, Monsieur Emmanuel Kapita, oyo aye Kinshasa, awuti États-Unis d'Amérique, aba matériel mpo na kosala eloko oyo eye kolongola bakongole soni. Botala bino moko, inauguration esalemi après prière oyo pasteur asalaki. Tokoti na kati. Non, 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 ya boye ezala te, ba matériel oyo euti États-Unis d'Amérique. Papa, mama, ndeko ya Congo, kanga pe simba, soki olingi osala impression na support nyonso, banza graphique design po awa qualité nde devoir na bango. Bazali kosala ba impression sur ba bâche na ba t-shirt to pe ba polo, ba tasse na ba assiette, ba banderole ezali kobetama wa dada na ba chapeau, ba véhicule, ba stylo, ba stand, ba vinyle to pe ba autocollant. Ebongo soki olingi basala logo, ba affiche na ba invitation, création ya site web kaka na G Graphic Design, ba carte de service, ba carte de visite, invitation ezali kobetama kitoko, mariage na yo ekende sango. Bazali kosala ba flyers, ba drapeau na ba écharpe, ba affiche kobanda na A4, A3, A2, A1 na A0 ezali kobetama dada. Ndeko mwana ya Congo, ne vous trompez pas d'adresse. Nzambe pe kokodikoko ya imprimerie haute définition na RDC eza bongo G Graphic Design. Otuni nga adresse ezwami na commune ya Matete na boulevard Lumumba. Soki oleki po Matete, oleki Palu, entre Kin Marché na Palu, oza mobimba. Kota na G Graphic Design, ozwa solution ya ba impression na yo nyonso. Ah, G Graphic Design, la qualité c'est notre devoir. Ekeyo! Bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir et bonjour à tous nos abonnés. Ba nyonso batalaka biso, ba abonné na biso, ba yo basabona na Bolokoko officiel. Je vous aime tellement. Dorcas Bolokoko, Gauloise à vie, Gauloise de Ferregola. Mais je suis là, vous avez un biso partout. Quand on dit que Gauloise de Ferregola, c'est pas dire que Torolobelaka mambo les padres, non. S'il faut parler de Koffi Olomide, de Werrason, de JB Mpiana, nous sommes là Torolobela tout. Dieu merci Mbandinga, mon frère. Ezalanga kanda mwana mobali oyo. Et merci na baye nyonso oyo balingaka biso. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne Bolokoko officiel. Tous s'abonner ebele, botia ba like ebele, ba commentaire, bo partager pe ezali façon ou manière de nous soutenir. Et c'est là vraiment bien. Merci beaucoup au Dieu Tout-Puissant, au apesi biso pe matokutana lelonga na bino. Merci encore une fois de plus à Tipe Bokana l'Orient de Bruxelles, mobali ya misapi ya pembe. Et merci encore à Pichu Sadam, motema nanu Doma, depuis Suède, Brigitte Mavinga, na kati ya Suède, balobi, Soromoni Dorcas Boloko, alati kitoko, na bwakami, grâce ya Nisha Bofukia. Ah, Nisha Bofukia, balobi boutique eza juste na magasin Kitambo, kuna baza koteka na prix abordable. Prix ya mokie, biso bilamba na biso elekaka au-delà te. Prix moko ya mokie olati kitoko. Veut dire kolingo benda lokola nga nini na bendi, kende kaka epa Nisha Bofukia. Donc okolata bien ndenge nalati ba biloko ya boye na prix moko ya se. Et merci à tout Boni Tube Belge Noir, ye pe molati sinanga alataka nga kitoko. Merci à Hervé Mbikai, l'homme à battre, l'ingénieur. Merci à toi, merci encore une fois de plus na bato nyonso balingaka ngai, bato nyonso balova Bolokoko na bango, surtout plus à ma famille, la famille Bolokoko, je vous aime. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne. Washima Tondo, soki oza nanga d'accord, faut fungolaka déjà, bamonelanga invité nanga, c'est la première fois que je reçois Blanda Mosaka, le fils de Blanchard Mosaka. En tout cas, c'est la première fois. Tozani awa lelo penza tobeta masolo yango na Blanda. Ya quartier là, te molili. Tozoyeba te, c'est quoi le problème de molili là? Blanda Mosaka, bonjour et bienvenue. Oui, Blanda Ibrahim, mwana mana na yeyo, mwana mana na yeyo. Kaka nde tolobaka na proverbe, question ezanga réponse eza papa na Nzambe nani, couleur ya mopepe nini, océan esuka wapi mpe fin du monde eza jour nini. Oyo to etikali to répondre sauf rien. Mais yo nde ce qu'il faut garantir nga mpo noki na départ na yo obiki oza gauloise. Moi je pensais aux églises au milieu du village avec cœur. Mais ndenge oza gauloise boye, nayebi te est ce que émission ekende vrai? Eke vrai te, nde te tovi vraiment na vrai. Journaliste face au milieu du village, mais yo oza na tendance mpe ve na biso kaka, l'autre là mpe ve na biso kaka, nyonso ezaka honneur ya musique congolaise blan na ye, bato baolanda ngai. Mais ça nous empêche pas quand même, je parle de Koffi Olomide, preuve ano mona nga na ba répétition ya bino. Je suis gauloise, mais nazala na ba répétition ya bino. Nakosilisa. Vas-y alors. Trésor Lusamba, tel be risque bokonsome, boconseille kolata yango. En tout cas cameraman mpena soki azoome yo, nayebi bango mpena basket ya telbi, nayebi bango mpena basket ya telbi, place baza mpena batala basket ya telbi. Eza bagriffe moko. Ouais, eza mpena partenariat entre ngai na Seruti. Donc eza entre ngai na Seruti na Italie wana, esalamaka kuna. Donc bomesana kolata yango, yo mpo kozwaka cadeau ya telbi moko, esala bien. Trésor Lusamba, napesi mbote. Jonas Benga, le nécessaire, Adil Sokoko ya mboka, coach Ngiama na Brazzaville, nazomona déjà Cristali Makoso, Jean-Paul Ngwame. Jean-Paul Ngwame, napesi yo mbote esika ozali. Bakofifi na bakofiete nyonso, en tout cas bozwa bic na feuille pour ebandi. Toye na conteneur ya philosophie lo, tofungola susu carton moko. Bozala branché, baquestion eza, baréponse eza ya ngai, prend tout. En tout cas, merci beaucoup, mais tu ressembles beaucoup à ton papa, tu le sais. Non, omoni, soki otala miroir, so oboti mwana, so deja oboti mwana, oboti mwana no meme abotaka ntaba te, taba abotaka meme te, sauf elo ekosala mwa divergence ya baide, ekozala par rapport ata mosusu ye aza na ka na ye moko atravaillaka, nga mpe na ka na nga moko na travaille. Ye azodéfendre cause na bango, nga mpe na défendre cause na bango. Mais bosali déjà réconciliation? Non, toza awa mpona masolo ya baréconciliation te. Baformation quartier la te eza ebele. Est ce que so na osala réconciliation to réconciliation te, fona olobela na média, est ce que tokada na problème? Ok. Yaka na problème te. Voilà, merci beaucoup Blonda Moussaka. Parlons un peu des quartiers latins de Koffi Olomide, le vieux Dobolo King, le vieux Nabiso Morabo, Rabiso Agente, alors toujours Nabiso, et Boni Masolo ya quartier latin. Masolo ya quartier latin pepele, en tout cas, merci na ba oyo nyonso nayebisaki bango ba ba streamer 5 $ en ligne mpo batala concert ya quartier latin live. Oyo mpena bato bazolela molili, babiti akomi lokwa. Donc nayebi folie ya musique nde mpena akota na kati ya be. Na remercier déjà, nazomona boss Pacho Nguya, ye nasombisaki ye na streaming 5 $, atala live na biso ya kosika. Atalaki ye moko te, ayaki mpe na gérant ana, namona gérant Mike Katanga, gérant Mike Katanga, le grand Katange. Bango tu bana batalaki biso en ligne na streaming, basepeli na live akusi baki chorale ajeteki, chorale bakimbangiste oyo ajeteki ngai Kimbangu nako chorale ajeteki quartier te, bakoso te. Okosala haute distinction na humanité, ovide mpena ta mosusu 93 %. Oye na polytechnique, oye na polytechnique na campus boye, barejeter yo. O quartier na tokozala grand chanteur moye mpo oyemba, o mpena batikeli mpena cœur, otelemi mpena boyembi, voix no mpe ezoyokana. C'est pas de la blague. Donc eza blague te. Bato bayoka chorale ajeteki, bayoki Mama Si, la plus belle voix. L'honorable. La plus belle voix de la musique féminine africaine. Oyo place aza de, napesi bacondoléance na ngai na bamasa to ya quartier. Condoléance. Mama, place ozali, donc zala makasi. Oti operdre être cher na yo, donc zala makasi. Nayebi ke Nzambe place ali, mama ozala na kimia, mpo Nzambe à travers mama nde apesa biso la plus belle voix féminine. Très bien. Donc comprendre descendance pene ya bamama so bachala mwana, bamama so bapongo love, balisi eyenga, bamama na biso wana nyonso wana oyo bayembaka danger wana. Donc balisi eyenga, bamama pongo love, mama chala mwana, mama susu nani abeti masikini, Amirai Makeba, babrenda. Bamama Mbilia. Babrenda, ozo comprendre, c'est bon. Kwado ekufa, totya mopepe te. Kwado ekufa, mopepe totya te. Komanda te, s'il vous plaît, Blanda. Te, kwado ekufa. Bamama. Manke motu te na otanga komba motu te, nayebi kaka ke kwado ekufa, tozotya mopepe. Courant alai nango ere tondo otanga bakomba balisi eyenga, ere ekomi kaka tour na yo wana. Courant edi, en tout cas so courant ye, totanga to motu. En tout cas bapropos teni ya Blanda, ça n'engage que Blanda. Donc eza makambo na biso, biso tozopozera baquestion po tosala mosala na biso na elengi ndenge ezalaka. Blanda Mosaka, toyoki eloko moko ebimi wana, molili na acoustique oyo bosalaki, molili Koffi Olomide azolela molili. Eza nzembo to bato bakati kaka eza pena eza philosophie moko boye. Po comprendre yango, faut ozala pena mystérieux, quoi. D'accord. Oyebi ke baloba que la lumière soit et la lumière fut. Mais na Bible, na Genèse face, baloba que le sombre soit. Ezala te. Que le ténèbre soit. Ezala te. Donc au commencement, la terre ezalaki vide, ezalaki na forme te. L'esprit de Dieu mouvait au-dessus des eaux. Ozo comprendre? Mais dans le ténèbre, dans na molili, Nzambe avandaka na molili. Siko baeglise basalaka contraire. Oni baeglise basalaka contraire. Vi na ngai nalingi lumière. Non, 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 non. Nzambe avanda na molili? Oh, Nzambe avanda, nature ezala molili. So ozwi mpena, so oke mpena na forêt équatoriale, ondozwa mpena kamera, otie likolo, otie na se, banzete na to epesaka mama na molili ya osakana te. Moni Nzambe esalaka na mwinda, me bato bamona ye. Oyebi, babi na aleki na mayele, moto abatami, moto abatami, so abatama na mwinda, abatama na nini? Très bien. Na molili. Bwasa te, molili. Eloko esalaka yo ofonctionne, otambola, ezalaka lumière to molili? Eza lumière. Non, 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 kati ya nzoto na yo ezalaka na lumière te. Libumu yaka na mwinda te. Est-ce michopo ezalaka na mwinda? Motema yaka na mwinda? Kati ya moto eza noir te. Ozo comprendre? Yango boss ko exploiter molili. Pourtant noir elakisi force. Noir eza force. So tala barace su Nzambe akela, race oyo eza na to ya mélanine makasi, babenga albinos. Albinos mpona na manque ya mélanine. Mondele aza nango moyenne, biso oza nango plein. Yango toka bacouleur oyo bapona biso ezalaka na difficulté ozwa infection. Molili, noir, à valoriser autrefois. En tout cas, merci boss nanga pour l'esprit panafricain. Oyemba mwa partie mpo toyecomprendre bato batora molili. Alobi ebandaki no ndeni ti tokóma? Ntango etani kala, kasi molili ntango etani déjà kala, lumière ezopesa bomomonake, sanza ezopesa, me molili eza éclipse to eza nini? En tout cas, bazela nzembo na molili na deuxième volume. Eza somo ya kosakana. Ebimi nanu te, mais ezobima. Ebima na deuxième volume. Biso topesaka bongo. Premier live ezalaki papa mobimba, deuxième live molili. Ozo comprendre? Après, côté mosusu eza so mwinda, okakika mwinda te, mais champ wana molili. En tout cas, bakofifi na bakofiete bozala satisfait mpo agbada ye towana. Deux choses: kozala na kotikala. Yo olingaka kozala to kotikala? Nalingaka nyonso mibale, nazala, natika tu. Te, nga so nalingaka kotikala. Obi avantage ya kotikala, l'histoire de Mukuna na pasteur Denis Lesi un jour ezala effacé. Po lelo bato batanga susika te nda te, mais l'histoire de Kimbangu eti etikala. Bosepela na basuccès baosala, baozala na bango, topesa bango kozala. Me mokonzi alobaki nganga apesaka nyonso, matikalaka na prise mo, topimela bango kaka kotikala. Baotikala nde te. Banzembo Dakumuda ebetaka wapi? Banzembo bakombo tunani, boyebi yango? Ese oyebaka na mboka osakisa cool na trio Majesty bazalaka, boyebaka bango batikala? Bakenda. Bakenda. Ma fe na so Lita Bembo atikala. Oyebi Lita Bembo? Oyebi nzembo abeta "Zonga zonga jina, zonga mama, zonga"? Etikala. Ozo comprendre? Soki vangu sofele kumanga malembe naza mama, etikala. Mais toza na problème oyo ezaki bato baobeta banzembo bausage unique, basa na fête, osoli, obwa, obwaki. Mesiko biso ti lelo ba mwana mokonzi akotaka boloko te. Nalingaka kotikalaki kozala. Merci beaucoup, Blenda Mosar. Vous avez réussi na concert na bino ya live acoustique wana to bo réussir te mpo na yo? Ah, yo obeta liso ya molili ndeni? Eza blague te. Tala mbongo ebele oyo batie na francophonie, marketing. Bazwi TF1, bazwi France 24, bazwi bachaîne TV5, bazwi bachaîne nyonso ya monde francophone ezolobela francophonie. Mais biso tobetaki ka live acoustique moli na francophonie. Bango babetaki na molili na manoko ya bato. Nini eza? Mama, francophonie ekota te. Donc Zakara, babengisi bino likama francophonie te, mais bozobeta masolo. Bonde tovandi no bonga na yo, opesa bato batort. Conteneur na nga na ye nango ya baphilosophie ya na batort te. Conteneur na nga na batort. Tobeti te, bosimbi mama francophonie te, mais yo koti te. Zakara na raison. Mondenge aza bongo te. Raison eza mokie. Eloko eleki raison ezala nini? Luka momo eleki raison. Te, luka non trop. Place basedar sengo basalaka na esiko, baluka mo moko eleki raison, baluka mo moko eleki raison, bapesa yango. Mpe nanga Zacle azwa na yango. Donc nde tobe toyopesa tort te. Zacle raison na ye, azwa yango, tokabele ba raison. Mais c'est vrai que bozalaki na bino mpe invité te. Nabi. Basélectionnaki bino te na francophonie. Toswana malembe. Toke malembe. Eza nini franc? Francophonie. Francophone bikinto na ye me na français. Blanda, c'est quoi le problème? Na ignore Bill, c'est un grand animateur. Abetela biso, vous me reverrez dans quelques jours. Moi j'entendais banzembo bila beta yango wana yango parce que babi francophonie eza kopromouvoir la langue française, mais ngai eta panafricaine, bonga na ncor oyebi ke na kandoki atule bakongo bakandoki topumbwa na age ya 50 ans. D'accord, vas-y. Mokongo tuso abotama alesa balesaki kindoki na bomwana yango mpe nanga kota benganga peti nanga ndoki nga na mpe na cor. Donc na biso ke bambwa na baniau, est ce que niau asantaka langage na ye eza insuffisant mpo ayekolaki mbwa? Baquestion ezoya, baréponse ezanga, mais permettre nga tobuka ta déontologie. Est-ce mbwa na niau, niau anviaka langage, niau anviaka langage ya mbwa po aconfirme ke niau na ye? Bo pourquoi mpo baloba yo oza mayele, fo loba français? Est ce que français ezo mesurer bacapacité ya baintelligence ya bato? Na France bazoba baza te. Nazoyebi biso sikoyo to naozo biso moninga aloba makambo, napesi thèse na antithèse. Ndenge nayebi biso nini wana eza colonisation linguistique. Colonisation linguistique. Wana francophonie. Eza colonisation linguistique, parce que Kimbangu alobaki bakokende mikili, babosana balangue na bango, babosana culture na bango. Obi lelo ekoma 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 neti lipa mwamba soni charmement neti bien, mais na ntango eloko mwa prêtre te na prêtre mwa Congo asalisa musique ya congolais, musique congolaise danger. Akufa na shawarma. Boyebaka nzala ebete na grand soir, alia de shawarma na XL, mafuta ebalusi ya motema ada adaya. Me banda tondo okola na lipa mwamba eboma nani? Lipa na avoka eboma nani? Kolula. Ozo comprendre? Kimongo, français eleki kimongo te. Moni français eleki kimongo te, français eleki kikongo te. Lion enviaka elobeli ya léopard te, po akoma abibengama vrai lion. Ozo comprendre? Neti nga take panafricain, nga na masa bakemi saba, na masa bayusufa, naza masa ya bagims oyo tokanisaka bien sur l'Afrique. Wana langue moko boye mpo na nga eleki na français ezalaka swahili. Na mwa si mokongo, langue moko swahili elobama presque partout na Afrique. Pour moi, pourquoi pas biso mpe baafricain tokovanda, tozala na langue moko mare, to promouvoir yango? Mokolo nini swahiliphone esalama na kati ya Stade de France, tolobisa mpe bafrançais kiswahili? Bango kaka bacolonise biso. Tala complexe okoma nango tilo mabala, bato ekabana mpo na kabelo. Suki na yo, suki na yo. Ok chéri, kabila na mai osombeli yanga te, tokabwani. Ah mama, ozoboyanga mpona suki, bato bakufa. Oyo bata moto ate moto atiaki te. Basi ya naturel basusu te, make up na make up na mabe bango. Basi ya beaux-arts, batableau ya peinture, avandi bapoti sept couche. Pourquoi quand même avait bien chanté la francophonie. Nalobi, est ce que nde tovandi no bonga na yo opesa bato batort tuna naloba bato basala mabe? Parce que mais toza na bien na très bien. Oza artiste musicien, il faut apprécier mpe peut-être bandeko na yo, bacollègue na yo, baleader na yo. Toza na bien na très bien te, tosolaka malembe. Ferre na Fally, je na respectaka bango take bavie, baza baleader na nga te. En réalité, totie mpe na réalité, ce sont des collègues. Nga na misi ya Koffi Olomide, Ferre Gola ve na nga Bataringe, grand chanteur, ex musicien ya ko ya Koffi Olomide. Dikando ve na ngai, Dikando ve na nga, ex musicien ya ka ya Quartier Latin. Biso sikoyo baleki na bango ya ka ya Quartier te, baza baleader na nga te. Nga nde naza leader ya Jino Liaki, nga naza leader ya De Gaulle, naza leader ya Nicolas, naza leader ya mwana na mosusu wana nani, nyasa baniau ambasi. Ozo comprendre? Ya baniau eza mpe faux te. Est ce que niau ayembaka faux? Niau amiolaka danger. Naota liso sikoyo ke nga naza leki ya baleader na bango ya apprécier non, bato baninga baapprécier kuna na kati ya franco. Toza na bien na très bien. Yo siko mpo na yo. Ve na nga Dikando ayembaki bien, ma ayembaki très bien te, asalaki playback, asalaki playback. Voix déjà ezalaki na kati ya studio ya micro na bakangaki yango, etikalaka kota branle branle. Ozokompana kota koyemba ala okanga yango, voix na ye ya live toyoki te, mais toyebi kayembaka danger, ayembaka danger, apesaka mpena cwaka. Mais yo oza meilleur chanteur que ye. Obi? Yo ozala meilleur chanteur. Te, aleki nga te, nga mpe naleki ye te. Nga asepelisaka bafani na ngai, mpe asepelisaka bafani na ye. Nga mpe na bafani oyo basepelaka ka na voix. Différence na bino mbali. Différence na donc aleki moninga te, mpo de oyo ayembelaka yango nga nayembelaka, re ayembelaka yango nga nayembelaka. Tala ye boyembaka mpe ya moma na autotune ye. Otala mpe bautotune. Autotune sikoyo eza lokola kabelo te, oza na doute ya suki na yo po bima kitoko, apparaître na milo tieka. Nga respecta bamomi ya kovo. Eh, mama na biso Sindi, mama na nzela bima na suki ya kokata. Ozo comprendre? Po suki so eza ya yo te, eza deja ya yo te yaya. Ozo comprendre? Autotune ya voix na yo te. Tobetaki live acoustique na autotune. Ndoki molili yokaki wana autotune. Très bien. Via beta Zenith na autotune. Eza évolution ya technologie toboyi na biso te. L'autotune était là juste pour aider des pour aider des débutants chanteurs. Na États-Unis. Moto abimisa yango eza débutant, le débutant chanteur. Moto asala yango eza T-Pain. Bameka bameka effet wana autotune liboso pas T-Pain. T-Pain moto anda osala yango parce que ayaki excellent chanteur te po avanda bien na kati ya gamme nde banda osala nini banda otyela ye fe wana autotune ekomisaka bato na gamme mpo na perfection. Ozo comprendre? Mais chanteur le roi King Kester Emenea aza mposa autotune, chanteur le roi Pepe Kale, chanteur le roi Quadra Koraman Agbepa Agbada Dabolo King venanga Bogar, est ce que on a mposa autotune? Chanteur le roi Blana Bo, on a mposa autotune pour faire quoi avec? Ozo comprendre? Autotune eza mpona badébutant chanteur. Mais ve nanga nati dikando ayembaka danger, bon, namonaka ntina autotune mpa na ye te. Moni teke so baréglant bien te, epesa ye kota niao, epesaka kota niao, epesaka kuna te. Ça dérange ou ça passe? Non, ça va, hein. Ok, to évolue, makambo so eza te. Mais faire epa oyemba mpe na autotune. Autilize yango mpe déjà na nzembo na ye moko boye. Ah, boye epesa ye te lokwa niao. Te, ce na studio autotune wana koso te, batiela yango presque bachanteur ebele na studio po ajuste, po œuvre humain ezalaka parfait te. Gorge eza na réglage, moni gorge ezalaka mpe na réglage. Donc nde na kosu kosu bosu na oyemba olula voix nanga mpenza te, o réglage nango eza ya okita, voix mpe ezalaka malade, nde mpe guitare edesaccordaka, ozo comprendre? Mais na live boye namona ntina nango te, mpo so baregle yango na re nzembo sikoyo ezotransite elongo ya re mpo ekeyela mo mpasi epesaka niao, ozo comprendre? Kepe tya na RTG ayaka na autotune, e batika micro boa fini bord. Pamba Epesa oyebi epesa niao wapi? Niao kana elanga oluka nzele, oyebi nde baderange so na butu suka. Akoma pio, alekaka su TV te, TV komate kokitwa. Mais fo batiaka ye na yo olinga obomi. Te, nga oyemba na ye te, nga fo papa na ye, ye aza mwana nga, oyemba nde po wana yo mona nga na basio. Tu te comportes trop avec Fally, c'est quoi les problèmes? Toza bamisien ya vie na biso, toza bamisien ya gbada. Alongwa mouvement te, ti lelo azalaka na contrat ya quartier ata alongwa te, aka na mise en disponibilité indéterminée, do aza ya na biso ya latino. Volka asalaka kaka intérim chef na so, Volka asalaka intérim ya chef d'orchestre. Mokolo ya tozongiseli eposene akozonga po okwa te, akozonga. Donc Fally alongwa na mouvement? Akozonga, ondimaka te? Te, je ne crois pas. Obi poli na fulu na bave na biso balijo kwempa, le roi de Chabwala, bazonga viva te, bakomi kobeta na grand viva, esalama te boyo. Ozokamwa ngo, akozonga ne mpe agimo mpe bakozonga na ye. Nga akwayaka mpena akozonga. Chef d'orchestre. Tene na santaka akozonga parce que vena so azeko alobi so omoni moto azongeli oseka, abosani eloko moko lokola ye abosanaka kotikala, akenda na kozala, abosana kotikala, peut-être aya oluka po asangisa kozala na kotikala. Est-ce que tu as pris que nde bato balobaka aza numéro 1, tu dis aussi aza numéro Biso tozopesa bato batort te, nasi kocontener na yango ezaka ya baraison, ana raison na banuméro 1 na ye, sauf que président FIFA kana mposa ballon d'or. Est ce que président FIFA kana mposa médaille d'or? Kofi aza président FIFA, ye apesaka bato ya premier, ba deuxième, ba azala nango, eza problème te, ça dérange pas. Non, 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 Blanda. Nazala nango boso aza. Oh, tikoloba boye. Ouais, ça azango pene esali bien. Donc bino bala bino na se. Zala premier. Ah, donc ye mpena, donc premier mpena azala yango, azala yango mpena esali bien po ye lokola alinga yango, azala ne bongo. En tout cas, voilà, ye lokola alingaka yango, azala na ye bongo. Mais yeba, yeba atosali bamiracle lelo ya ndenge tu kombono ndela otyango na Bible. Motu kutu bareconnaître ye. Natuni yo. C'est Fally qui fait la fierté ya mboka yango, bareconnaître ye, bazwi ye, baetie na francophonie, esika baprésident baza ebele, bino babati bino ata. Francophonie yango oyo, kasi rôle nini bazojoue kuna? Francophonie bazo eza rôle ya mbwa. C'est-à-dire? Eza injure te, mais eza rôle ya mbwa. Mbwa so ake zamba, obi rôle ya mbwa na zamba na chasseur, abenga baninga ne banyama na kinyama po so baye chasseur asala nini? Aboma. Alors Gims lokola akomprenaki yango, est omoni Gims oyi pourquoi francophonie eye? Mpona kotiwe balangue africaine. Bango bala posa bulo Hitler azalaka nango, tozala na gouvernement moko mondial. Est ce que na ndenge mabe te, baprésident na biso africain, bolimbisanga, est ce que na Afrique président azalaka te? Oévolue. Blandoke mosika. Yebisaka président moko oyebi na Afrique. Fatshi Beton. Bon, alimbisa nga, nalingaki makasi. Eza injure te. Soki volonté oyo Fatshi aza nango mpona mboka, amour oyo Fatshi aza nango mpona mboka, soki mondele alongoleli kaka all main na motu, toleka États-Unis fois 100. Soki oloba boye. Baprésident so bagouverneur, badirigeaka à l'aise te. Baprésident so badirigeaka à l'aise te. Tout d'abord, un faut bainitie na franc-maçonnerie, faut bainitie na illuminati. Oyebi, so bainitie na illuminati, okóma sikoyo tara respect religion. Oza musulman, oke na temple, okuta na imam, obi respect opesa ye. Okuta na mwalimu, obi respect opesa ye. So basalaka nini? So ekomi na président, faut bakomisi yo illuminati to bakomisi yo franc-maçon mpo bapesaka bainjonction à partir ya secte. Ozo comprendre? Omona te président moko ebima na baTikTok, bazo couronne ye na franc-maçon. Pourquoi? Déjà okota kuna, bamobimelo na butu, obanga te. So defi nionga moto, omona soki aye obatama, balobaka oza te. Ye merci maninga aza aza te, mais soki oti niongo esprit, akota na mur, obatama wapi? Bakotisa baprésident so baniongo esprit, songo manke bango, abimeli yo Macron wana na butu, abloke okingo, obanga te. Ayebisi oke nalingi mamba réunion ya Russie wana te, okende réunion ya Russie te, okende yo. Na biso oke na Afrique, toza na bagouverneur. Président na Afrique ayaka te, po badirigeaka na olme. Ozo comprendre? Bon, na musique toza na banani? Baye na bamusicien na biso, rôle na bango eza nini? Tojoue na popularité ve nanga Dikando, tojoue na popularité ya Bill Clinton, tojoue na popularité ya nani, po tosala nini? Est-ce que obengaka badikando? Nabengaka Fally, bato bacomprendre. Bato bato na badikando. Banini nde soki ekufa, totya mopepe te, courant so ye, totangaka biso kombo na ye. Atoka ve nanga Dikando, bayaka na bango. Soki rôle na bango eza nini? Bojoue na popularité na bango po botiwe kimongo, botiwe lingala, botiwe swahili. Alors si tu veux te perdre dans le monde, perds ta langue, perds ta culture, perds ta terre. Moni aujourd'hui prière na biso eyokanaka te. Yo comprendre te, pasteur na Congo ateyaka na français, eza na sens? Oh, pasteur aka na Congo ateyaka na français. Bana mosusu bakoli mpe na français, bayebi lingala te, bayokaka. Crise d'identité. Soki okutani na nzela mbwa, okutani na mbwa na nzela, masala na nde toza, tokutani na mbwa mo na nzela, aogangelo na kiniao, mbwa mpena osani okima te. Omona ndoki. Omona ndoki te. Kasi nde bakoko na so bango bamona biso te. Tolobaka osambela na français, yali lokwa mbwa aogangela monaki niao te. Ozo comprendre? Baokende na chasse mpona kobarrer balangue na biso. Donc ngai nde na bo, je suis africain fier ya Afrique. Donc ponda madesu de motu mpena ya kitsaki madesu, moto awangila ya fo na tante naka esutukela o sorte du cordon bleu. Non, je suis un Africain, je vis l'Afrique dans moi. Ozo comprendre? Mwasi aleki mwasi Afrique aza ena apesa mondele idée ya modifier babassin. C'est pas basi Afrique baye na Rwanda boye, babeli boma bota petit moko, abimisi motu boye, tai moke lokwa vibrator, bata na se boye plus que Pepe Kale. Omona bango te. Pepe Kale. Mwasi abimisi kingo na fenêtre, ou mwasi mokie lokwa vibrator boye nde, mais soki abimi na porte, otali na se, obi Pepe Kale. Nde mama azwa idée, amodifiaka basi na bango grâce à l'Afrique. Afrique eza makasi kosala jete. Mwasi aleki Afrique na Tozangi na francophonie siko, ça va? Francophonie elobela biso rien, po parce que musicien abeti na francophonie wana, atanga koleka Kofi nani? Pourquoi dans ça na Bordeaux? Fally moto oloba na anglais, mamu oloba. Fally moto oloba na anglais. Bravo na ye. Nga alobaka nanga lingala na kikongo. Oh, Fally atangi, Fally moto azwi bakura makasi bongo. Donc nde tovandi, aye kaka. Te, tolobeta liso po ndenge façon oloba te, omoni. Oya neti bona baquestion te, ezaka Dikando, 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 Dikando. Oyo mosolo eza ebele ya na baproblème nana na lini na ye. Biso na nde ya pembe, nga na mwingi, ye alataka ne boye te, nga alataka boye. Boye alataka nde. Yala babiloko nde mo alataka neti oyo babiloko yango. Babiloko nde tini? Biloko yango bien, alataka bien, alataka fo, alataka bien. Mais comment tu as trouvé l'annulation de Ferre Gola pour la francophonie? Nasepeli nango te. Poani? Afe nanga, mais pesa baraison nango kasi. Tout d'abord, un, moni biso toa baéglise au milieu du village avec équerre. Voilà. Okasa te nde na obeta côté gauche ke côté droite na obikisa. Bango tu ba bafe na biso. Moni bataring egola, un leader eza oyo apesaka injonction na babrebis na batroupeau na ye. Berger ndakumba babrebis, babrebis te bakumbaka berger. Ozo comprendre? Démocratie eza satanique. Congo tokabango pa diable. Jour totyaka yango République démocratique diko, tokaba mamo pa diable, po démocratie nde diable. Topesa exemple typique, edérange bato mosusu te, bamonanga mabe te. Soki bakuluna baza 80, bato normal baa 20, bakuluna baa 80, tosali 100, balobi koboma na nzela na machete comme autorisé, batie vote, banani baorganise? Majorité. Majorité bakuluna, non? Allez-y comprendre. Parce que Nzambe aza démocrate te, Nzambe aza théocrate. Dieu aza théocrate, ozo comprendre? Auparavant, bagouvernement ya monde endosela ainsi dit l'Éternel. Pharaon ava agir, fa benga bamage, atuna bamage oyo botanga bafilme ya Nigeria, banzambe balobi nini, divinité. Aujourd'hui tokoma osalela volonté ya bato, banda tondo osalela volonté ya bato. Napesi exemple typique na masango na bombe, nini eza bien? Masango toliaka. Na bombe, nini eyaka bien? Masango te. Ocomprendre? Mais industrie oyo ekotisaka mbongo na États-Unis koleka ya bombe eza te. Bombe eza mpo eboma bato to mpo esa bato santé. Oh. Pourquoi basala usine ya masango te? Ozo comprendre? Donc nangi naloba no nini? Question no ezalaki kutu po échappe nga te. Pourquoi omoni annulation ya Sikoyo Ferre Gola, ndenge aza wana, soki nakozonga, soki nakozonga, tozonda bamamba baleader, ainsi dit l'Éternel. Ferre Gola take leader, ve na nga faselaka ainsi dit l'Éternel, oyo Nzambe aosola na ye. Conscience eza 7 millions plus fort koleka Undertaker. Est ce que okobunda na ye? Moto aza lokola Undertaker, 7 millions plus fort na Westelman ya susu, okobunda na ye? Conscience babunda nango. Tata Hitler ere ande osala mabe, so ake na kuzu motema nde ande esika osali ma mabe. Ozo comprendre? Ata kulunu akati abomi moto, yaka kenda ovanda, conscience nde Nzambe. Siko Ferre Gola akosalelaka sentiment bagaulois te. Te, mais Gola mpe moto apekisaki. Oyokanga te te, eza eloko wana esalami wana, eza eloko esalama na 2000, élection esalama na 2018, 2018, non? 2018, ah, 2018 oyo base elobaki. Oyo base eloba. Mais soki oza na base, eza important. Leader asalelaka base te. Leader, base nde fo eyoka ye. Po leader asalelaka ndi ainsi dit l'Éternel. Leader akosalelaka base te. Boso base enuire yo na erreur. Napesi yo exemple typique. Omoni nga po Bill Clinton aza renommé international te. Makritosh, elimbisanga, un grand animateur, donc Ofingi, tolobi. Oza parmi bato barévolutionner animation, ozo comprendre? Donc Bill Clinton aza lokola suiviste ya Tutu Kaluji. Donc bango baidola Kaluji, ozo comprendre? Donc aza animateur ya moke te. Mais soki Bill azalaki na créneau na renommé na niveau ya Ferre na Afrique, croire que anga bénéficier na francophonie wana grave. Oui, pourquoi? Nazo otala TV5 Monde, natali France 24, natali TF1, on parle pas de Bill. Eh, baolobela bato babeti ndule, on parle de Dikando ke Bill. Pourquoi? Po Bill aza moindre par rapport ya ya lever des rideaux. Alever les rideaux na francophonie yaka te. Yango yango baki oza gauloise, nandimi leo sikoyo sikoyo concept ya bagauloise na bawarrior. Débat ya bas de l'échelle, débat otongi osalo bas de l'échelle na se ya lipapa yango na bino ke bozotya leader na bino na erreur. Na francophonie eza festival, enlever les rideaux ezalaka te. Na Nuit africain babeta na France, banani babeta, bave na so badikando, bawenge babeta. Enlever les rideaux na festival ezalaka te, ma sœur. Mutu na moto abeta na tana ye, baklasaki ye. Enlever les rideaux ezalaka te. Ferrer bosalisi bataringe yango wana. Bataringe aza na problème oyo sikoyo aza nango besoin, eza visibilité mondiale. On joue pas. Jésus-Christ alobi: allez prêcher partout dans le monde et faites tous les peuples du monde me dit mes disciples. So Jésus ayaki lelo, obiki yanga aza na TikTok, obiki yanga aza na Instagram. Po kala Instagram eyaki te, TikTok eyaki te, video ezalaki te, communication ezalaki de bouche à l'oreille. Ozo comprendre? So Jésus akozonga, akokoma na Instagram page, aoleka na émission no, aleka pa Vincent, aleka pa Die Merci, aleka pa masa na ngai Ibrahim, aoleka pa tout le monde. Ozo comprendre? Elingi oloba nini? Ferre Gola aza na posa ya marketing ya France wana. Ferre aza na posa ya marketing ya France wana mpo na carrière na ye. Ça joue ko master na ye aza malin. Moni master ne azalaka malin ya niveau. Bayebaka te na bien. Courant eza te, so kwado na otyango mpepe. Tosola te, okimisanga ide. Yoka, nate soko nayebi so sikoyo. Yaya, bokata koto tyango mpena na attaque. Natalisa bino ndenge nini babeti Ferre 12. Voilà. Si 12 yango eza ya ndenge. Ah, vas-y, vas-y. 12 eza oyo bokanisa te. Ok, tokei. Francophonie nde asali classement na ye. Ferre azalaki nde na ouverture te, to na fin te, to na katikati te. Ferre azalaki na place oyo francophonie esi adecidaki ya kobeta. Bato ya francophonie bapesaki ye date na ye. Bapesi ye mpe motaka tif moke. So 30 chaba, so 50 chaba. Ale 50 chaba nde bapesi mpe mukulu, bapesi mpe ntsonde, bapesi beritier, bapesi bato bango basatendre ke babeta na francophonie na bango. Bayaki chez biso Quadra nde alobaki. Okosi. Oh, nasola nao te. Tosala no malembe. Tokóma wana. So olobi okosi ta mosu onie, onie, onie grandeur ya Koffi Olomide. Esalanga mpasi. Te, biso te, moto aza na kati ya francophonie. Aza na kati. Aleki lobi na miso, alobi ke bango baza na organisation. Aza na kati te, naosola na yo. Osola na moto ya mayele. Très bien, voilà. Osola na zoba. Moi, j'ai travaillé à l'ASF. Oyebi ASF? Bamusike ya tout bozo na Kinshasa. Nga azala parmi bato oyo bagéra makambo wana. Ave nanga Pascal Koba. Na explique mama baorganisme, mama ndenge esalamaka. Je eza nde. Je eza ke baya kotuta Quadra. Ocomprendre? Par rapport à calendrier ya Quadra. Quadra oke esala un mois na mikili. Akokele 4. Aza na badémarche administrative. Fa asala, fa régler baproblème oyo na tourne toza nango na Canada, na oyo toza nango na Belgique. Azokende ko résoudre mama wana. Atalisi bango par rapport à calendrier na ye, nakozala na temps te. Voilà. Omoni te ke Leker, madame Leker Cindy akufeli, me Quadra oke mikili le 4. Po azali na baprogramme yaki dakale. Kolia kaka eloko na son na sentiment te mpoza na mposo obeta na francophonie. Ozo comprendre? Très bien dit. Eza programme ke eza Bataring azwaki date ne le 4, asali mpe video tomonaki. Le 6, azwaki le 6. Problème soki ekutani wana eza nisi oyo ozo comprendre te. Beta pembe. Jango ebetami boye. Ve nanga dikando aleka na jour moko. Po fa prester. Jour wana Fally ye azoloba dikando wana. Interfere yo moto oyebi. Ve nanga dikando alaki na jour moko ouverture. Fally azalaki na ouverture. Bill mpe azalaki na ouverture. Fally abendi Bill te mpona sepeliso. Fally abendi Bill te, Bill mpe abendi. Osepesaka te, bato baolanda. Moto abendi moninga aza te. Moto anégocie contrat na ye na ndenge na ye. Makitoshi akendaka da bamakambo wana. Ozo comprendre? Azalaka da intéressé na bamakambo wana. Motu babendi ye na ndenge na ye. Problème so eza nini? Dikando ajoue na malini, na babenga yango malice. Malin ajouaka malice. Comprendre? Ajoue ndenge azwi première date teka na influence, to ni influence na ye te, aza influent. Abendi sikoyo circuit wana, bavezacle te, bato baleki bavezacle na cope wana bazali. Abendi circuit wana, atalisi bango ke non, nananga na calendrier te, na fin na mpe na calendrier te. So botyanga 2 jours, eza nango problème te. Bakolo calendrier bango nango kutu bénéfique. Po deuxième oyo abeta azwi nango lare te. Est ce que boyebi yango? Abeta gratuit. Oye pourquoi jouer bongo? Boyeba te, nga na ndoki nakotaki ti na blanda ti ajoue bongo. Pourquoi? Lokola masa ne bataringe akozala na date moko, akosepela te, akomona yango lokola 12. Ferre akangami nde na motambu dikando atieli ye. Ok, emale akokangama na motambu wana te, akoboya kobe kobeta. Eka akoboya kobeta mama o eorate kosala su vrai tour du monde oyo nzembo wana ezozela na visibilité mondiale. Akorate visibilité wana, monde ekodécouvrir ye te. Très bien réfléchi. Nabeta boye première date, dikando abaki 30 chaba ya mibale, akobeta ofele, badérange kaka. Ferre Gola. Bino bagaulois lokola bojoue na kidiba, namoni bapasa na nga bamuku atombolo, namoni bagouve gaulois, namoni tokobeta te. L'erreur oyo bozosala, bozocombattre ni nini? Est-ce boyebi eloko bocombattre? Oyebi eloko bino bocombattre? Boyebi te eloko bocombattre. Bozosala péché immortel oyo ekozala pardonné na pasi. C'est-à-dire? Expliquer. La gouvernement français, est-ce que vous comprenez? Batielaka yango mayele ya kosakana te. Bana posa baka na guerre, trois langues ezalaka na guerre na monde: espagnol, anglais na français. Baespagnol bakanga zone Amérique latine, tout Cuba, Mexique, tout, tout, tout Brésil, bakanga kote wana. Ozo comprendre? Bafrançais mpe bana bakangi Canada mwa ndambu, baye mpe na Afrique bakangi. Baka na guerre ke langue moko edomine tous les langues na monde. Premier ezalaka anglais. Ozo comprendre? Premier ezalaka anglais. Deuxième ezalaka espagnol, bafrançais bana troisième position, balingaka bakoma premier. Ko bango batie bapaquet na bango en jeu mpo bagagner pari na bango. Bino bokomi, topesi mot d'ordre les 6, tous les Gaulois, tous les nani na pa na parle, moto ake francophonie wana te. Ere bosala bongo, bozoyeba te ke batraducteur ekoma na bayoutube, bazotraduire. Gouvernement français azomona ke le monsieur Ferre Gola azocombattre festival na bi na biso. Jour bosala demande ya visa Schengen, bobeta na Bercy, bobeta na nani, gouvernement na epesa bino visa, boza sûr? So olie ligorodo makwanza ebimaka jour wana te. Moto bauti obima ne sikoyo na mobala sida, mwasi obima sikoyo na mobala sida, so asali examen, bomona sida esenga bamwa te. Est-ce que comprendre? Est-ce que ezoya zwaka jet? Est-ce ozo comprendre l'erreur oyo bagaulois baosala? Mettre plein, natangaki yango dana manete ya nyompi. Abeti ne concert ofele. Ok. Kozwango neti sujet ofele te, ajoue na Paris na ya gagné. Voilà. Jeu tu bosala ya so, osali yango kaka, azozwa mpena, abengi bato nde botraduire émission na français, batraduire yango, bake bake bakepesa kuna département culturel, baotala: ah, c'est le mec musicien tel azocombattre biso. Bozobima baperdant mpo boza na mposa sol français, mpo bosala soutien na bino bien, mpo bobeta na baparis, la Défense, mpo bobeta na banini, tout ça. Bona mposa bavisa wana, ozo comprendre? Est ce que oyebi ke qui dit OTAN, qui dit Amérique, oyo elobi OTAN, yango elobi Amérique? Donc Occident, Amérique, baeuropéen na baaméricain baka langage moko. Tie bato okóma na problème ke boobima te. En tout cas, bagaulois, boréfléchir côté wana, vous avez tapé à côté. Merci Blanda Mosaka, merci pour le conseil. Je crois que le message na yo eza passé na bandeko nyonso oyo bazolanda biso awa. Tokomi na koshite TV eza minute. Blanda Mosaka, tozonga nao na bino bayaki kosollicite po toclôturer awa. Kofi Olomide, ndenge yo olobi na biso na suivi hier, Zakari alobi ke Kofi atikala jamais kozala sollicité na kati ya affaire ya francophonie, batikala jamais kokende même kovisite ye na affaire ya francophonie. Yokanga lona oyebi. Éclaircir, toza besoin vérité. Ndenge projet etambola. Voilà. Oni projet nde etambola. Parce que Zakari aza na kati ya projet. Vie na nga, nalingaki makasi nyonso oloba, napesi baraison ata yo opesa motu tort te. Voilà. Parce que naloba oyo ezo engage nga, Bible, livre Nzambe nde bolobaka, livre sa sacré, koma matière nde olukani na kati na livre Nzambe. Bazalaka baprophète, bakomaka Bible, bazalaka bato bakomaka. Ozo comprendre ke évangile selon ma mais selon Nzambe te, na Bible ya Nza sikoyo eza ya Matthieu to ya Nza ya Nzambe, ozo comprendre? Donc moto na moto aza na façon na komonela maka makambo. So batuninga omonaki bien, merci maninga ndeni nakola mpe bien, merci maninga. Namonaki ya peni ya cheve te ya journal, mais yo ta mosu okolobaka alata bilamba boye, yo tie kaka bilamba, me nga atie elamba na atie kana, ocomprendre? Yango nangi naloba na ok, mpona nga, mpona nga, mpona osola na eza selon nga quadre e bato na bayaka. En tout cas ba batalaka te, batalaka déjà na mosika, bana bainspecteur na bango bayebi ke na Congo ya les artistes intel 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 mpo bana créneau, baya renommé international mpe baoyo banzembo na bango. Surtout critère ya liboso bazwelaka moto na francophonie, soki bachanson na yo ekɔtaka bamot français ebele, ozo comprendre? Napesi exemple typique: vous me reverrez dans quelques jours. Okoyebisa ngai bandeki suka, tokende na nzembo wana, totala dictionnaire Larousse na époque wana, bamoni ebimaki obila employaki te, employaki te kwata. Sikoyo album ne nyonso ezalaka na bamo ya sika oyo ezolobama na Larousse 2023. Donc asalaka promotion ya francophonie sa kutu bafrançais, ozo comprendre? Bakosala yango te sa baintéressé. Omoni discours ya soki okomi no penche à gauche, okomi oluka osoigne makambo nyonso ezoleka na gauche mpo balongolo ta mosusu na cop te. Mais nga nalobaka, Zakari mérite d'être ministre ya culture na Congo. Eloko esalaka mwa dérangement pa ve Zak eza so aza bien à droite, aloba su malamu à gauche te, so aza bien à gauche, aloba su malamu à droite te. Quelque soit ebi vérité, mais esenge temps po ya aloba. Tu sais que quand il travaillait avec Kabila Joseph, ex-président na biso, il parlait le mal de l'UDPS. Vous comprenez ouais, Moi, aujourd'hui, il parle le mal de Kabila. Mm. Tu vois mm -hmm. Soki na gauche aloba mabe ya droite mais nga tovandi oyo nalobi no baavantage ya Ferre nalobi no baavantage ya Fally badésavantage ya Fally nalobi badésavantage ya Ferre mpo nga na bango mibale toza bacollègue tobetaka na quartier la te bango mibale bakende na contrat Koffi ozo comprendre donc nasololi nao pembe tant que artiste analyste philosophe musicien ozo comprendre songo kaka teke nakoma mobobe ya motu nalobaka mabe ya oyo nalobaka bolamu ya oyo non nde tovandi nomo bato bayebi ke ablana alobaka mabe non so oyebisi ke dikando ayembaka fo na biso okosi c'est un très grand chanteur so oyebisi ke Ferre ayembaka fo na biso okosi ozo comprendre mais so oyebisi ke dikando atindaka bato bafinga bato te na biso ke oza lokuta banda bato wana nyonso ba basalarié bazwa 1000 dollars 1000 dollars na mois batindaka te bango baloba yango te est ce oyoki na kati ya album na ye aboka Virginie Manganga aboke nde nini amamona Virginie bato abokaki bayi bato basalaka nini badefandaka ye ocomprendre ok eza bongo tera blesa bino ya bato na baya kofinga bino nga yo so ozoki mpo totyaka nini dake na alcool nga mela dake na alcool 7 tono donc tozofinga nonga donc pota ezoya ezomikaukela yango modo na pota te batindi bafingaka mama na bino banyoso bozi komona yango alani babimisa bino mwa finga boye bozi komona en tout cas nayebaka anti choc choc donc nga azwaka nanga choc. Ok, merci Blonde Mosaka. Baprogramme ya mouvement et bon rep bon banda rep kaka après matanga. Après matanga, après boss po azonga ki boss oya tokundi mare mama ni mama soki na perdre mama na ye tokundi azonga so mikili mpona bafinissage ya suite ya légende. Merci beaucoup, Blonde Mosaka. Nous sommes arrivés à la fin. Un mot na bafan ya Koffi Olomide, bafan ya po balingaka yo, pesi bambote na yo to clôturer. Ok, bambote na ngai eza kaka na bato tu balingaka ngai. Mame Mili Nzemba tuti pepele ya mbetolo, mame Mili Nzemba napesi ye mbote. Badega Schengen toza na mutu no awa ye, merci Mbadinga, napesi yo mpe mbote. Bajonas Benga le nécessaire baza na pene ebele bato balingaka Blana na bandeli so libanga oyo. En tout cas boss Pacho Nguya, boss Pacho Nguya, gérant Mike Katanga, un bon Katange place ayali. Donc bambote ne mokili esalama liloba oyo Blana Nzambe soki avandaka silence, mokili ndenge esalama te mbanga lokwa chameau na désert ana posa mai. Donc bozalaka pepele, bozela suite ya légende. Baoyo nabwaki te, à nous revoir à la prochaine numéro. Merci Ce beaucoup. Sont des spectacles, hein, mais les conséquences sont réelles. Réelles. Merci beaucoup. Blanda Mosaka, merci à Baboni na biso. Bah, notre bola bola ndi biso Richi Watou mon cheveux blanc. Aïe. Et merci à Washima Tono papa na Israël. Bien merci Mbandinga en tout cas. Merci na yo na lingi yo ya trop. Merci na bino nyonso. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne Bolo Koko officiel. Tokutani na bino. À la prochaine. Bye bye.